Bande Kuba Bolingo, je m'adresse surtout na Bakongo, il y a association Nzila Imosi. Tozana nouvelle mois kitoko pour vous dire que gouvernement outi kondima association Nabiso depuis le 19 juillet 2018. Mukanda yangoyo ezali na représenter binongo mukoto okutana. Mukanda yango ezali na date ya le 18 et signé par le préfet. Na leki mbangu pona yebisa baninga nanga ya Japon, ya États-Unis, tout ça oyo mite mezaye kama likolo. Bomoni neti makamango za un peu na retard, meza retard te. Ndenge tolobai ke toboti bana awa ba mikolo, ba bali, ba boti pe bango. Donc tango tongo sala eloko, futo sala eloko yango na soin. Po ezala te ke tozana kati ya réunion kamwa eloko moko ekoyaki ou bien mutu moko azwi malaise, tango ba kotuna biso boyo sala nini awa tokoyeba ndenge akoloba te. Alors tango tozala mukanda na biso toko lakisa ezopesa biso droit ya ko sangana. Alors bandeko boyeba ki tozana komba moko makasi. Tozana bato basalisa ba association na bango, bangala, baloba, basakata, banani, bazana ba association na bango. Et tango bango baloba ba association na bango, bamona biso tshaka ba commentaire te biso ba Congo, potolo bana bango ke pona nini bosali association. Mais bango lokola bayebi ke biso za ba guide, toza ba gestionnaire. Tango tosali loko bango so bandi ko banga. Mitema na bango za sona kimia te mena bo bangi te. Natanga ba commentaire te. Do soki ozo tcha commentaire ba ko a partir de loke ozo le salaire na parce que ngatanga na ngango te. Ngana zo ba téléphone ya batu nga o ba bengaka. Ba Congo. Boko traiter ngandenge nso bokoki et a problème te. Parce que après oyo ser moko benga yinga aza mu Congo albai na pasteur salaka nyonso o bana ko numéro taka ba vidéo na yo. Parce que soki to lingi to lukelo ko to bosanaki to kende toujours na référence ya donc il est toujours une référence il y a eloko na yo wana il y a vidéo na yo bandeko eloko tozo sala eza ko réunir ba Congo nyonso, c'est-à-dire que ba Congo ya bondi ya Congo, ba Congo ya ba église évangélique, ba Congo ya ba protestant, ba Congo ya ba kimbangiste. Donc eza association moko eza ko réunir ba Congo oyo bazai kamwa éparpillé par-ci par-là. Donc association oyo idéologie nango ezali biso nyonso tozala mutu moko unité. Parce que c'est trop sikoyo ekoki. Toboyi que d'ici 15 ans, 20 ans, ki Congo ya l'état, to ki Congo et disparaître na ba Congo. Toko linga yango te pe ko tika la ko sala mate. Alors ndeko nazana moi regret ya muke parce que batu ba benga balobina répondre mutu moko boye soki Congo boloso soki nani komo na e. Alobi pona pasteur azosala association boy na boye alobi likama mbongo. Ndeko na ngai Mobutu tango azolongola Kasavubu eloko ali boso atiaki na mutu na ye ezaki mbongo. Yango na mboka eketi boye. Ndeko wana tango alobi eloko ali boso alobi likama mbongo. Alors bandeko na ko obligé na tuna ekolo na ye. Bato ba benga nga balobi nanga za mungala. Tango nanga balobi nanga za mungala na tie. Voilà, réponse à moi. Bakoko oya biso ba Congo bazalaki so batunika nani ngala ba ngala soko lingolo baso balobino des fois ngala. Alors signification ya ngala kende ko tuna yango pai ya ba mikolo ya ba Congo ba ko expliquer ce que lingolo banini bandeko bino bozo batu mingi lelo valeur aina poto alati kama chemise alati kama nini. Mais soko landi ba trace ne na mboka oya uta mais ko peso mawa naza ko regretter bino ba Congo bozo ba valeur na bino te. Moi mon père akenda na 50 soki na bwende soki na game na sona mboka bangwaka
Il y a des bangala ba utina bazamba bazoko bima bazoko pesa papa na nga mbote po ba yoki aza mu Congo. Di bozo ba valeur na binote. Bongo bino bato bundu dia Congo boko nozo ngala oya yebaki na ye église te ayeba comme église te botieye po lobaka na bandeko ya bundu dia Congo meza mawami bandeko na ngai. Alors so basali bino pe ba Congo bato bundu dia Congo ndika moi reproche bomoni on mabe bobandi ko benga ko ba division ko ba nini eza esengote. Ngai so na linko yoka makambo ya bundu dia Congo. Mais so botilinga mutuneti ye mungala. Mais on a pas souté parce que ayebi ke ayebi rien ayebi histoire te ayebi le côté ndeko après oyo na komibisa na 4 vidéos boko landa boko yeba bana tribaliste ndeko nanga pourquoi bino mozo ba Congo bozo ko notia mutumo bino mo ba Congo mutumo boko tiena ni bosolo ba pona bino zate bandeko nanga bodi ya Congo bozo ndima infiltration parce que bozo na besoin ya batu mutumo ko ya koti aluna bino za boye na lingi bino alibo pesier droit ya koloba pona bundu ya Congo mais non so a koti botia na se bozo mu Congo aloba pona biso ba bengi yango bundu dia Congo. Il faut comprendre que bundu dia Congo. Alors bandeko na ngai bomoni derrièrement na lobaki pona baninga na ngai pona ba yampangi ya bundu ya Congo. Bandeko bino mtozolanda ngai na ngai na moto bino botia wana aloba pona bino nani alingi bino mingi ndeko bobi ma ba distraction vous comprendre rien mais moto wana c'était infiltré ayega ka Alex Galère parce que soit le côté na bango ba kondima ete aya ko loba ba Congo joba c'est ça amour ngaza on a bundu ya Congo ya koza na mote di bobi ma ba mkela ba distraction ya koza na mote bolinga te bino ba Congo bango na bino ka bazoba okokuta bata bundu ya Congo bazo kende pa ya limia ngala pona kosala ba mission ya bundu ya Congo okunda mama Jésus ka savu bazo kende pa nani pa ya muto ba ngala pa bengi pasteur Bobo okomona batu mususu balongwe neti mususu leki nango nani makeleka akesi koyo na pareko bani ko utiliser kaye bono kuta ekuna azo critiquer nani Nemwanda Temi okute kuna zo kritika dokolo tango aussi ça va seki ya kei ayibite ba utiliser mais pas yazali soka meka ko critiquer Ngwanda ou bien Mobutu ba ko benga na ye na yoki parti la belle azoloba ke na kumisaka apareko na lobeli bien pona bango mais mukolo ba tourner la kingai mais ba ko tourner le ndeko yuza mu Congo atsape. Il y a des choses que vous ne comprenez pas. Bako tourner les yonde ko bato ebele bino zolanda boyebi bango te. Bato abundu dia Congo, est-ce que pour osala eloko moko na nombre boyali bolo bakana kombo abundu dia Congo ke eza eloko ya bundu dia Congo. Eza ngo eloko tende ko. Biso ba Congo tozana eloko nini? Kaka biso nyonso aliboke pa ya limia, aliboke pa pasteur Bobo, aliboke pa ya pareko, ozomona ke bazo benga kaka biso ba Congo bazoba. Ah, ndeko, ezo pesanga passé et passé au sakanate. Alors, nameka ko lobila bandeko nanga ya bundu dia Congo ba yampangi. Ndeko, tango bozo ka na zoloba bino bato bundu dia Congo, boy ba kenga za mu Congo ndeko na bino, na mongolo wala. Cela veut dire que ceux qui na lobi na bino likambo, na critiquer bino te, mais na lingi bino. Na sali bino remarque moko constructive. Et ça que pour comprendre, si on a lobby en gros, cela veut dire que batu bele balo baka yango. Mais bino boyo yango te. Mais ngana su quand même courage ya ko lobby la bino yango. Que bino bolingi batute, bino bolingi amour te, bino bozana division. To monaki nani papa Pedro Kanda alikaka lobaka yango. Ngana ye na lobby yango, elingi lobatiki na lingi bino te. Et ça correction. Alors na yeba question na lobby ndengo na bokobenga ngai. Parce que na komati na Bruxelles tukutana mbuta nani mbuta coordinateur mbuta Ndombe na solo na ye mais amona ngaka mtupamba na zonga na benga ye deux fois azongi sinanga ta réponse te na zana bato belé qui m'ont contacté ba bien papa biso kana ba camarade mais banda ba kota pa iboy tu comprends yango na ngai na sala yeke na bitango na koloba boye na za mukolote ba ko benga nga na monanga pou na lala ki na zo téléphone boyo muta Ndombe
Ah, Cordoboni. Ah, bientôt Sololi, il était gentil, très très bien. Malgré que moi, bah, les moussous que moi, mais il y a un âge presque net à moi. Alors, tout cela qui bien naïe et silé. Ndeko nangai bino tout cela nangai. Nangina lo bino tina to sali eloko yo ya ba Congo nzila imosi. Mukomusu na lali namoni na ndoto nde baza ko traiter ne mwanda tsemi episenga pasi na bondeli na binzambe za la boité. J'ai téléphoné une de mes disciples azan dehors en France. Nabi dina za sengote namoni ndenge bazo traiter ne mwanda tsemi na ndoto na sengi na nzambe za la ndenge wana te. Ya lo beza ndenge wana ngabi nono za ndenge wana te. Na bengi baninga nanga ya ba service ya Rance na kin babi nanga te ya zamvi. Na koti na se mai kote mususu na bandeko na ngai babi no azamvi. Na koti su kote musu babi c'est difficile. Alors ngana bandi ko réfléchir. Nazo réfléchir nano attaque mwana kin après naza ko réfléchir attaque pasteur. Nabi mais ngana yebi prison ya makala. Prison ya makala mtako kimate. Ne mwanda tsemi na prison na ba surveillant banamura baza banani ba Tanzanien ba Rwandais ba Ougandais na quelque soit. Mais opération à ne mwanda tsemi leki na lerini eleki entre 5h na 6h30. Il faisait déjà jour. Mais banda Kabila abanda okanga batu mutu moko na kimate. Kabila na abikisa mutu te. Mais baye kozwa ne mwanda tsemi ba fongoli ba kosi biso ke ba makesa après ba mati na moto oyo ayebite akimi na tongo na yebi ne mwanda tsemi te bazo tika ya kima tout ça Kabila tiki ya kima tout ça po mais non Nabi non moi je peux pas raisonner comme ça et j'ai le droit de raisonner na raisonner Nabi mais ça même comme louche parce que mon thème à Kabila c'est un criminel. Na ndenge mne mwanda tsemi alubaki atiki ye akima na moni on commence suspect mais le col là na tuni batu même ti batu bundika balubi aza envie na bibon kamete tikanga pena ndima parce que soki azate batu bako yebisa biso ya solo ezaka batu bundia Congo. OK, batu bundia Congo na bundia mayala jusqu'à présent ba yebisa biso ki azali tous obligé ya kondima bande ko ngai eloko tozo sala na lobaki na bino bato abunu ya Congo bandeko na ngai na baki soki na ndenge na lobi bo monika mwa langage moko eza déplacé bolimbisa nga pona ndeko na bino mais malheureusement bo uti ko benga pa ya parti label kaka division tozo lobakati boza la so ensemble na yete boza la bo lobi trop maman n'a pas répliqué au lieu abomba yango abombi pété azape na tina ko bomba te abimisi yango. J'avais dit, on fois m'a été. Mais après tout, n'a pas qui puisse tout en la porte se souffrir. Pourquoi ça va YouTube pour ma maman pour ne pas commencer la vie en bon. En tout cas, ça n'a monté. Donc, il y a aussi des gens qui n'ont pas comment on a eu qui n'ont pas bête à nous là où on a dit que ça vient de couper dans la main. Il a dit ça vient de partir la peine ça la couper en tout côté. Alors, pour tu vas tranquille. Naza libre ya kutia eti pasteur naza kutia na YouTube nanga ememi ngambu surtout epa batu ya bundu ya Congo ememi ngambu naza libre ya kutia nyoso ko na lingi eza na ba opposant na tshaka bango te parce que volonté na ngai moko ezo sala elobi ete non parti la belle kutia te parce que ba quoi bazo travailler occupation mais mutu moko ta ambe ati na ngai te que non parti la belle kutia bango te non. Mais on ne peut pas faire on a continué à faire mon tour pour le faire comme vous avez parce que on a la volonté là alors utika maka mna bino wana ya kutonga batu na se et pour diviser batu poza ko bengisa ba opposant ba ko rejoindre. J'avais dit que j'avais 3 parenthèses à faire.
J'ai déjà terminé avec le président de l'Assemblée nationale et j'étais en... Bon, bandeko bandeko boyoki nani Pati Label ndinga lobby alobi bien alobi ndenge na lekisaka pasteur wana mimilinga ngambo surtout pas ya bato ya bundu ya Congo boloba ke ngambo tazolo balikuta boyoki toujours division bato bakoza la bien te ya pasi melikambo te na mukolo na kolanda mote nazana mama moko na kotiela bino un message na awalbi eh papa biso ba Congo molimo wa division elati biso na ndenge osakana te eza mwa pasi bandeko nazana esengo penza te namoni bandeko nga ba Congo ba parler ngai ndenge toza divisé na Congo central et pesinga mawa batindiri nga ba référence batindiri nga ba preuve irréfutable oyo lakisi ke tala awa tala kote oyo bapesaka enseignement moko mabe contre Kasavubu eza église boye tala awa balobaka mabe pona papa Diangenda eza boye tala awa balobaka mabe pona papa nani pona ne mwanda tsemi boye batindiri nga nyonso bandeko tango na tali yango frère moko benga lobi pasteur ozana morceau moko très difficile parce que division moko eza na Congo central yango na bamoneli biso division moko ko sakana te mukongo alingi muningani mukongo te mukongo alingi muningani mukongo te bandeko na ba Congo boyo kangai bandeko na bino basi ebele baza kolela bazo benga nga awa balobi nga pasteur eloko soke simbite na mabala na biso toka deja basoni na ndenge ba ridicule biso ba Congo soki eloko esimbite esili Paito sali ya ndenge na ndenge ezo simbate. Mais eza na groupe moko ekozala difficile pour convaincre bango parce que bazana makambo wana déjà ya division. Ndeko nanga na bamino loko mosusu. Mutu mosusu azane mutu ya royaume ya ténèbres. Na royaume ya ténèbres bazana morte. Bazana haine. Alors tangu yozo landa ye yoza no mutu ya royaume ya ténèbres te okoti na nzela na ye baseki yo. Ndeko église nyonso oyo eteyaka amour te eteyaka haine ndeko na ngai ozala kimbangiste ozala mutabundiako ozala nini oyo eteyaka amour te ndeko na ngai bima eko servir yo na rien. Ndeko na ngai relation eleki nyonso tala bato abundiako na bundia mayala so tali bien eyeba penza te. Pourquoi? Parce que baza trop fermé. Tanga ndeko na bino mukongo na sako expliquer binongo ba remarque to sala boza komona ngo mabe ndeko na ngai remarque zelo mona est très nécessaire. Ngai boko sala nga remarque na koboya yango te suna moni ngo za malamu ndeko na kondima yango. Et pour progresser na vie faut kondima ka ba remarque. Neti biso sikoyo tango na lota kindoto wana motema ezo beta nga na soko yoka eloko moko na lobaka na cousin na ngai nzila yumosi nunga enunga na bano yoka mosiko ezo beta na motema tango na zako méditer pona likambo ne mwanda tsemi. Cependant Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre na comprendre nga habité photo ça eloko moko. Mais eloko ango eza nini eloko ango to tie batu mibale ba priorité na biso ba Congo ezali ne mwanda tsemi na Justine Kasavubu, c'est-à-dire ba deux représentants ya mboka oya biso oya Congo central ezandi bango wana. Alors sikoyo to sala ndenge nini poto entreprendre makambo ya ne mwanda tsemi tozo ba avocat parce que ceux qui muto nani Kabila avant on a sous 5 à 7 ans. Donc ne mwanda tsemi ba no vivre toujours na clandestinité na ba condition ndenge wana te biso za ba Congo to kolinga yango te parce que ça leader na biso
aza pas seulement leader ya Bundu ya Congo, mais aza leader ya ba Congo. Aza la seule personne qui va défendre l'intérêt de Congo. Alors, le coup là, c'est qu'au premier point, on a traité ça yango wana, donc on a obligé ya ko en contact permanent na Bundu ya Congo ou alors Bundu ya Mayala, mibale wana. Parce que toute façon on a loko ou bien loko mo pour na mwanda tsemi, il faut bango baza la passer bango to yebi dossier wana. Ce qui toke le baki notre avocat bona boye bakolo bandenge nini ngana ko cha signature mais bako senga pe ya coordinateur ya Europe. Alors tu es obligé même na frère ya Nzila Im aussi to ko faire déplacer nani coordinateur Mbutandombe. Bande ko boy skizenga. To boy ko kota na conflit ezana bino. Mais to landa ki mukolo mosusu bazo la présentation ndenge ne mwanda tsemi atindaki ba makambo na ye. Balobi ke Mbutasita aye en tant que directeur technique. Bon, tant que mato ina na yoki directeur technique, ngana kisasa na période Kabila nazalaka coordonnateur national ya département moko boye, ba directeur na ba chef de service ba na senanga. Yango nazaka na autorité ya kolobake ne mwanda tseba ko kanga ite. Alors, vu nenge bino bolobaka, nous considérons que Mbutasita aza directeur technique et que Mbutandombe aza coordinateur ndenge bino bolobaki. Alors ndenge na yebili organigramme ya bamakambu, coordinateur aza likolo ba directeur ya ba directeur technique na banani a directeur bazana C ndenge bino bopesi biso organigramme. Alors toko senga pe nani Mbutandombe atina biso organigramme ya Bundu ya Mayala to zanango besoin. Donc en vertu ya oyo bino bo précisaki soki biso zana besoin ya ko entreprendre likamoko pour na mwanda tsemi na ba frère ya Nzila Im aussi toko faire déplacer coordinateur Mbutandombe. Soki ye alobina biso ke non na kozana batimi bale ba accompagner ngai problème ezate so il faut le faire loger na hôtel toko zwa ba disposition wana nyonso. Donc bandiko ngai ya Bundu ya Congo nazana bato ya Bundu ya Congo ozo bazo benga na tozo solola ma na banzi bazo comprendre ba idée na ngeza ndenge nini nemi nozo comprendre ngo peut-être boso wananga boyete bozo comprendre te to solola kam comme susu na ya Maimona to so na mingi a comprendre ki biloko musu eza ya sema itoko bimsango awa na écran te na solola pena nani Mbuta Temo Anki makamusu asema a comprendre ka ba position na biso batanzila imo seza nini position na biso ya liko traiter likambo liboso ya ne mwanda tsemi yango wana 2018 oyo toko to 2019 a continuer ndengo na noto linyango te. Peut-être deuxième dossier kozala nini toyebi ke ne mwanda tsemi bakoma mukana na oni ke province nyonso oyo baza de commun accord na bonne marche ya gouvernement te baza na droit ya kosenga babima na mboka wana. Namona mwanda tsemi babimisa ba loi biloko ebele. Moi je suis pas juriste. Biso na poto. Biso za déterminer soto lobi ke photo landele loko wana o ne mwanda tsemi akoma to kende tina oni to kende biso banga tinga za mongolo wala. Alors to sera toujours na besoin ya Mbutandombe. Obligé to na besoin ya cordon ya Bundu ya Congo, Bundu ya Mayala ya Europe. Eza Mbutandombe. C'est pour cela bande konanga ya Bundu ya Congo na sengi na bino tozala uni. To lobite ke bolongo na Bundu ya Congo ndenge mutu wana lobite botikana na Bundu ya Congo bozala pe bato Bundu ya Mayala batakimbangiste pe batikana bakimbangiste batu ya église évangélique bango batikana ga kuna. Mais tosali association oisa ko réunir tous les Bakongo. Tozana bato Kinshasa bazo senga déjà ba représentants so bazala. Tozana bato ba Congo, tozana bato mbanza Congo ba utai ko benga awa. Tozana ba mama mususu balobi mais non pourquoi bosali tikimbangiste était asalaka Angola, Banza Congo, asali RDC, asali Congo Brazzaville, asali Gabon parce que bisonyo so sabatu ya Congo dia totila. Na ebisi basero na bino naza contre bino tene bolobi mais nakoko zwa décision nanga moko te. Tango to sa réunion kozala ouverte na mutu nyonso.
bobanda koloba ekozana bambuta za bantu o bayibi histoire babanda ko répondre bino. Et surtout biso za na besoin mingi ya bato bundu ya Congo parce que tu as remarqué que bato bundu ya Congo bayebi pe histoire mingi koleka biso. Na yebi te bato balandanga ermo ba remarquer que makamusunga na lobaka na soka pa ne mwanda tsemi. Ezala nga te tu vois pasteur Belé otolandaka ne mwanda tsemi. Yambo yoka ne mwanda tsemi lobaka moi je reçois des pasteurs on est ensemble on discute. Tolanda ye na ndenge ya kosakana te naza na frère moko tobe ngai albi pasteur oyebi na ndimaka te tokoza na mutama yele ya ndenge wana na province na biso na yebi mon frère même ngai pe na ndimaka te mais ne mwanda te sa bibliothèque moko oyo lelo so tozangi bandeko euzamisa mwa pasi yango no moni to telimisi eloko oyo ya nzila yimosi donc bandeko na biso abonu ya Congo bandeko na biso abundu ya mayala soki vraiment motema ebetaki kama bakokoso so kama peut-être vous comprenez ngate ou bien communication avec malamu te en tout cas bolimbisa tozala mutu moko soki tokozala mutu moko bandeko ezali ko mwa osaka nango te parce que mitema na bino bato abundu ya Congo na bundu ya mayala ndenge za ko suwa ndenge zo na pasi pona ne mwanda temi e osala biso nyoso pe pasi ndenge wana totala lelo il faut biso bato ya nzila yimosi Total a sous problème à Bamakesa. Bamakesa baza condamné. Est-ce que Kolia na bango nana pesa biso ba contrandi. Biso ba tabundi ya Congo te. Tout ça ba Congo. Mais faut to yeba passer Bamakesa baza ba Congo. Bazo passer vie ya ndenge nini. Bazo kolia ndenge nini. Tozo obligé ya koyeba biloko wana. Ndeko ne mwanda tsemi a toujours dit malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Ndeko nazo ko senga na bino bo comprendre ngai. Mais na demander na bino mutu wana so benga Congo bololo bino ba Congo bolanda kaite. Aza mutu moko bato yo baza ba fouteur de merde. Bolanda yete natali kutu ba vina ye bato balande ka sur 540. Alobi makamu nga mais na ko répondre répéter. Bandeko ngai idéologie na biso ya li biso nyonso ba Congo tozela ini. Baluba baza ini, Bangala baza ini, Batoa Ndundu baza ini, Bali Sohili baza ini, Kaka bato baza ini te, ezabiso ba Congo. C'est regrettable bandeko nangai. Yamona bandeko, tosala nyonso, Payage na Congo central, mbongo nyonso kine na kini. Ba société ne so Congo central, PDG mu Congo azate, chef de service mu Congo azate, na poro ya boma pareil, na poro tout pareil. Allo bandeko, soki bino botelemine loko yo yanzila yimosi ezo sala déjà sa face na kini na banzi bo remarquer ka moi ba biloko muso bandiko bwaka parce ba comprendre que nzila yimosi ekozala mingi na sa ya mai. Allo bandeko na ngai vraiment bo soutenir ngande bozo continuer ko soutenir ngai nzambe akosala pe azosala. Merci beaucoup. To kana kama loko na komona Yesu. J'avais dit que j'avais 3 parenthèses à faire. J'ai déjà terminé avec le président de l'Assemblée nationale et j'étais en voie de vouloir conclure avec les honorables députés à qui j'ai dit ceci, que des militaires avaient fait un coup d'État en Roumanie et qu'ils tenaient coûte que coûte qu'on puisse assassiner le président Ceausescu et sa femme. Mais il n'y avait pas de raison, parce que le président était bien aimé de son peuple. Et qu'est-ce que ces militaires ont fait? Ils ont creusé une fosse commune. Ils ont placé tout autour des cadavres et ils ont dit que c'était le fruit des exactions de Ceausescu et sa femme. Alors toute la communauté internationale a condamné le président et a trouvé que c'était normal qu'on puisse le condamner à mort. Et il a été condamné, dommage si vous ne connaissez pas l'histoire, et il a été condamné à mort, et après la condamnation à mort, une semaine seulement, des journalistes se sont mis à chercher, parmi lesquels les journalistes New York Times, et ils ont démontré que tous ces cadavres qu'on avait présentés là-bas n'étaient qu'un montage, parce qu'ils avaient tous des fiches de traitement dans les hôpitaux où on les avait déclarés morts. C'était donc des cadavres qu'on était parti prendre dans les morgues de Bucarest et qu'on a prétendu que c'était le fruit
des exactions du président Soesescu. Alors j'ai dit ceci aux honorables députés. Mais nous formons une corporation. Il y a la séparation de pouvoir. Et dans le cadre de cette séparation de pouvoir, le Parlement doit pouvoir être indépendant. Lorsque, dans l'ordre de médecin, qu'un médecin a commis une faute, par exemple, où il est accusé de quelque chose, mais les médecins ne sacrifient pas facilement un collègue à eux. Attendez, attendez, et les médecins, attendez. Bandeko mikande ezwami bosepela bandeko nanga mikande ezwami toza okende. Vive ne Mwanda Ntsemi, vive ne Mwanda Ntsemi. Bomoni eloko yo extrait ne Mwanda Ntsemi alobi pour comprendre mo fausse la sage. Alobi belé ne eloko wana alobi ya muke.